bande ko babolingo na banzi boku mona na kati ya bibilingi bozo mona ndenge bako nomine bako yemba bako mbokila mayi pona batu ya mokili bako sala pona maladi songolo nde basala mbuto boki mayi ya malili na nzoto na yetu sa alibi na nomine bo yensi de suite histoire e keiti titi ne mwono mwene panzeni mokili mobimba biso pe tozali pe na maladi maladi na biso ezali maladi ya souffrance maladi ya pasi maladi ya mikakatano maladi ya 10 millions de morts maladi ndenge na ndenge souffrance oyo eza na Congo ya depuis des années alors yango wana na compte nango lokola biso tokobwaka mayi te mais biso sikoyo tokoyemba nzembo mais avant nayemba nzembo wana naza konomine bato misato moto biso nakonomine ezali frère na biso Odi Kabango ya imbale ezali mama Marceline Mido ya Congo Bololo ya misato ezali pasteur Johnny Idikai nazoyemba nzembo na place ya mai Zambe pambola ba kongole oyo bakoki kotelema yoka mabondeli na biso tondisa molimo na yo tondisa molimo na yo yaka molimo yaka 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 molimo yaka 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 molimo na mitema na biso ya solo na mitema na biso amen.